Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Matonda kolanda bansango na nzela magazine proche de Kinois Kin Live boyi malamu bande kubalandi bansango na mukuse yango yo boyokani esili kozwa makati nekolo Congo démocratique pe Burundi na mambi matali défense pe sécurité ba ministre ya ba défense ya bikolo nyonso mibale batie mikoloto na misu ya bakonzi ya bikolo Félix Tshisekedi pe Evariste Ndayishimiye oyo babengi na libaku oyo ba M23 ya kotika mubulu pe kokende e cantonnement mokoka 10 000 personnes basili kozonga na bandaku na bango na groupement ya bayana na territoire ya Irumu na etuka ya Ituri sima ya kosundula yango mikolo ebele kolandisama misala mabe ya masanga ya batomboki ya ba FPIC pe Codeco bansango ya masano ASV Club Nguma mokonzi Kinshasa ezali éliminé na Ligue des Champions ya CAF na 32e de finale sima ya match nul ya 1 but partout asali liboso ya primero d'agosto ya Angola oyo na momekano ya ale balongaki ba Moscovite na mongete moko na libungu Tulu sima ko contrôler ville ya Kinshasa école de Afrique pe mokili toyaka liboso na bino pona otalisa manso tokutana kinango union à la terre moko na moko ayeba beaucoup de masolo de terobi Kin Live magazine proche de Kinois. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Ba papa ba mama bana Congo démocratique mbote bipai biso bozuli baku ya kolanda bansango na lokota lingala na nzela magazine Kin Live édition lelo ekofungwama na bansango oyo boyoka nesili kozwa makati nekolo Congo démocratique pe Burundi na mambi matali défense pe sécurité ba ministre ya défense bikolo nyonso mibale basili kocha mokoloto na boyoka nyango lendi oyo na misu ya bakonzi ya bikolo Félix Tshisekedi Chilombo pe Evariste Ndayishimiye na suka ya mobembo ya mosala na engumba mokonzi Kinshasa mokonzi ya mboka Burundi Evariste Ndayishimiye pe homologue na ya RDC Félix Tshisekedi basili ko assister lundi 28 août 2023 oyo na signature ya protocole d'accord na mambi matali défense pe sécurité kati na bikolo nyonso mibale wapi ba ministre ya défense ekolo Congo démocratique pe Burundi batiaki mikoloto na koyoka communiqué conjoint au litang et salemi na vice premier ministre misala libande ekolo Congo démocratique Christophe Lutundula na miso ya bakonzi ya bikolo nyonso mibale etalisi ete boyokani ya intérêt commun ezwami ndakisa projet ya botongi pont ekosangisa Chibitoke na Burundi pe Sud Kivu na ekolo Congo démocratique sécurisation ya entreprise oyo kotonga botongi ya chemin de fer ekosangisa Tanzanie Burundi pe ekolo Congo démocratique pe lisusu botongi ya nzela Bujumbura Uvira pe Bukavu boyokani mosusu ezwami ezali ya bokeli agence bancaire congolaise pe burundaise na Bukavu Uvira Bujumbura pe Rumoke bakonzi ya bikolo nyonso mibale balobelaki pe na bokutani oyo likambu ya insécurité na est ekolo Congo démocratique na tina na yango Félix Tshisekedi pe Evariste Ndayishimiye basengi na biteni nyonso ya kotosa feuille de route conjointe ya processus ya Nairobi pe ya Luanda mokonzi ekolo Congo démocratique pe ya Burundi ba déplorer lolenge ba M23 bazeli na posa ya kotika bitumba te pe kokende cantonnement te na yango babengi EAC ya kozwa ba responsabilité na ye pona ko contraindre ba M23 bakende cantonnement bakonzi ya bikolo nyonso mibale ba rappeler obligation pona M23 pe masanga ya batomboki misusu ezala ya baimboka to ba étranger ya kokota na processus ya DDRCS masanga ya batomboki ya bapaya ya mutu makasi na tina ya kokanga bango pe kozongisa bango na bikolo na bango kolobelaka likambu ya Niger Evariste Ndayishimiye pe Félix Tshisekedi ba rappeler position ya Union africaine ya koluka boyokani na kimia pe bozongi ya ordre constitutionnel bakonzi ya bikolo Congo démocratique pe Burundi basepeli pe lisusu na boyokani malamu oyo ezali kasi na bikolo na bango tolobi tibokoyoka totikala kaka na oyo etali bokutani kati na bakonzi ya bikolo Congo démocratique pe Burundi oyo bamipesaki liboso ya bapanzi sango babengi EAC ya kozwa ba responsabilité na ye na maboko kolandisama na activisme ya batomboki ya M23
Bakonzi ya bikolo RDC pe Burundi bamipesaki liboso ya bapanzi sango lundi oyo na suka ya mobembo ya mosala ya mikolo mibale Evariste Ndayishimiye na Ingumba mokonzi Kinshasa. Libanda ya baboyokani oyo esili kozwa makati na bikolo nyonso mibale likambu ya présence ya force régionale ya EAC pe koumela ya misala mabe batomboki ya M23 na est ekolo Congo démocratique elubami mingi. Na koyoka mokonzi ya mboka Burundi pe président en exercice ya EAC Evariste Ndayishimiye etinda ya force régionale ya Yambo ezalaki ya kosukisa makelele ya minduki na koluka koreconcilier ba communauté. Kasi likambu ya ba M23 etangamaki te na déclaration ya EAC. Meloko la EAC ezali na etinda ya kopesa maboko na ekolo Congo démocratique bakosala manso mpona koconvaincre ba M23 ya kotika bitumba kokende cantonnement pe kolanda processus ya DDRCS. Kasi na sommet ya bakonzi ya bikolo ya EAC ekolengela mamikolo mizali koya nde biyano ya malonga ekopesama pe likambo ya bokobito te ya force régionale ya EAC na est ekolo Congo démocratique ekoyebana. Na ngambo na ye Félix Tshisekedi abengi basoldat ya EAC ya kolanda ndakisa ya batroupe ya Burundi pamba te ezali na bisika batomboki ya M23 bazali kozwa mpaku na misu ya basoldat ya EAC. Na koyoka mokonzi ekolo Congo démocratique likambo wana ekotikala seko na seko te. Na sommet ezali koya esengeli esembola mapolele noki te ekolo Congo démocratique ezwa ba responsabilité na ye na maboko. Bakonzi ya bikolo nyonso mibale babengi EAC ya komipesa pamba te ezali likambu ekolo Congo démocratique kaka te kasi stabilité ya région. Tolobi Tibokoyoka. Na mobembo na mboka Belgique mokonzi Assemblée nationale Christophe Mbosonko Diapwanga asili koyangana na mokonzi ya chambre ya ba représentant belge wapi balobeli na molai penza coopération parlementaire. Mosika zomi na mobembo na mboka Belgique mokonzi yandaku ya bakelmibeko ya ekolo Congo démocratique Christophe Mbosoko Diapwanga ayangani na présidente ya chambre ya ba représentant ya royaume ya Belgique Tiliou Eliane motuya ya liangani na bango italaki boyoka nikati na parlement ya RDC pe ya Belgique mambi matali bokengi na mapona mezali koya na sanza ya décembre 2023 na ekolo Congo démocratique. Na maloba na ye mokonzi ya suku ya se ekolo Congo RDC Christophe Mbosoko Diapwanga atalisi ete lokola bomo mesano soki azali kobika na royaume ya Belgique esengeli na ye kokutana na présidente ya parlement belge na tina ya kolobela makambo ya ndenge na ndenge pe lisusu kokembisa boyokani oyo ezalaka deja uta kala kati na ba parlement ya bikolo oyo mibale. Christophe Mbosoko Diapwanga asukaki wana te akobaki na koloba ete atalisi na Tiliou Eliane mambi matali bokengi mingi penza maye kolekana na est ya ekolo Congo démocratique oyo etungisami na agression ya Rwanda na nzela ya batomboki ya M23 na ba RDF. Président ya Assemblée nationale ya RDC ayebi pe na kotombela mokakoswa intervention ya roi ya Belgique oyo ezali kopesa maboko na ekolo Congo démocratique contre agression ya Rwanda asukisi na kotalisa ete na oyo eteli maponami abetisi ete liboso ya Tiliou Eliane mokambi ya chambre ya ba représentant ya Belgique atalisi ete mangomba politique ya majorité pe ya opposition bazali ya kobongama pona kokende na maponami ya décembre 2023 boyeba ete Belgique ekozala kaka wana pona kopesa maboko na RDC contre agression ya Rwanda esukisi Tiliou Eliane présidente ya chambre ya ba représentant ya Belgique. Tolobi Tibokoyoka. Nalobaki yango na ebandeli mokoka 10 000 personnes basili kozongela bandaku na bango na groupement ya baya na territoire ya Irumu na etuka ya Ituri oyo basundola uta mikolo ebele kolandisama misala mabe ya batomboki ya FPIC pe Kodeko. Sima ya kotika biloko na bango ya ndenge na ndenge pe kosundola bandaku na tina ya kokima kokoya na maboko ya masanga ya batomboki oyo bakomisaka bango ba cible butu pe moi ya ba acte criminel ba Congo démocratique ba bikaka na ba localité pe chefferie ya babelebe pe babo ya bakoye na groupement ya bayana na territoire ya Irumu na etuka ya Ituri basili kozongela bikuki na bango mokoka 10 000 personnes réfugiées baboti na bana bazobika sika awa na bandaku na bango pambate na bokasi ya gouvernement provincial ya Eteni wana ya ekolo Congo démocratique o bayebi na kosala nyonso ya koluka cesser le feu kati na ba leader ya masanga ya batomboki ya FPIC pe ya Kodeko koyoka mokambi ya groupement ya bayana Ina Biabo Abdou atondi botondi bakambi ya gouvernement provincial ya Ituri
na bokasi basali pona kozongisa boyokani na bomoko na iteni wana ya etuka ya Ituri akobi na kosenga na bayebanso baza nanu na kondima te pona kozonga bawelisa pamba te kimia esili kozonga pe mapinga FRDC esimbi makambo nyonso na maboko asukisi na korasure ete na bayebazongi ya kobanda misala na bango ezala bilanga ya koteka pe ba centre de santé na bitelo esengeli efongola lisusu bikuke boyeba ete bazalaki koleka motango ya 12 000 citoyens bakimaki bitumba pe misusu babungisi bomoi tolobi Tiboko Yoka. Prix Nobel de la paix Dr Denis Mukwege asili kotelemela ba irrégularité oezali ko salema na processus électoral na ekolo Congo démocratique abengi population ya kosala liboke pona kotelemela ma ezali kotambola malamu te. Liboso bilenge basanganaki dimanche 27 août 2023 na fondation Panzi na Bukavu netuka Sud Kivu. Prix Nobel ya paix a critiqué makasi mabongisami mapona milolenge ezali kotambola na ekolo Congo démocratique mingi penza likambu ya carte de lecteur oyo makomi pe ba photo ezali kolongwa sima mikolo moke ya kozwa yango pona ye mabunga to ba irrégularité oyo etalisi ete processus électoral ezali déjà mabe makasi na koyoka Dr Denis Mukwege soki liboso ya makambu ya lolenge oyo tokoki kotelemela yango te pona koloba ete nzela tozo kende ezali mabe tokoki koliki lisusu na eloko te pona prix Nobel de la paix na moya lelo moto nyonso azali na carte de lecteur ya mabe asengeli atombola mongongo pona koloba ete soki basombaki ba carte de lecteur ya mabe basengeli kondima mokumba to responsabilité na bango po soki tovandi kimia pe tondimi kokende maponami oyo elengelaki déjà fraude mabe ezali kutu atalisi ete Wuta 1985 kino lelo, bakongole batikala kopona mokonzi na bango te, elobi mobongisito réparateur ya ba mama. Kasi na libaku oyo, Dr Denis Mukwege alobeli candidature na ye na présidentielle te, atako bosenga ya bakongole ebele ezali ete azala candidat na bango. Ba critique ya mokonzi ya fondation ya Panzi, esalemi basanza moke, yambo ya mabongisami maponami oyo ebongisami le 20 décembre 2023 na ekolo Congo démocratique. Pena koyoka seni azali déterminé ya ko relever défi tolobi Tiboko Yoka. Vice-gouverneur Yengumba Mokonzi Kinshasa Gérard Mulumba Kongolo wa Kongolo DJ Koko awaki SOS pour na basali ya hôtel de ville o balekisi basanza ebele kozanga kosimba lifuti to salaire na bango pe bazali koyeba te lolenge nini ba lenge la bozongi ya bana na kelasi asengi solution pour la bango. Kimia na boyokani ezoyingela kaka te na hôtel de ville ya Kinshasa pe moto ya bozangi boyokani ezokufa te wuta epela kati na moyangeli yengo mokonzi Kinshasa Gentini Bakangobila pe molandi na ye Gérard Jekoko Mulumba oyo wuta mwa mikolo yango yo deja azotelemela makasi lolenge ya mosala pe ya kokamba ya titulaire na ye na nzela ya compte Facebook na ye mokonzi molandi ya Kinshasa Gérard Jekoko Mulumba atalisi ba inquiétude pona basali ya hôtel de ville ndakisa ba ministres provinciaux ba membre ya cabinet na bango pe ya cabinet ya gouverneur pe ya vice-gouverneur ba agent ya hôtel de ville ezala ba policier affecté na hôtel de ville ya Kinshasa ba kosuka lolenge kani lokola ba boti ya mabota na tina ya kokokisa mokumba na bango pour la rentrée scolaire 2023-2024 où ils a fixé pour le 4 septembre 2023 kasi na poso moko etikali bafuta mikaka te pe bazangi makoki ya kosala na ngonga ville ya Kinshasa mbongo na kese ezokota butu pe moyi baye bazosala makasi pona ba revenu ya ngwa mokonzi Kinshasa bazobika lokola ba chômeur pe bazanga bisala vice-gouverneur ya Kinshasa Gérard Jekoko Mulumba akobi na koloba ete gouverneur Gentini Bakangobila ayaka mosala mikolo alingi pe na bangonga asepeli mitindo mingi apesaka yango na nzela ya singa to pe ya telefone eloko eza malamu ata mokete pona mokonzi oyo asengeli kopesa ndakisa ya malamu na baye azali kokamba Gérard Jekoko Mulumba asukisaki na kotalisa makanisi na ye pona ba résolution ya cour de compte na oyo etali gestion ya ville ya Kinshasa alobi ete makambo nyonso ezasika awa na maboko ya assemblée provinciale ya Kinshasa beba ete wuta basanza misato yango yo boyokani ezate kati na bakambe misato ya capitale ya ekolo Congo démocratique gouverneur Gentini Bakangobila vice-gouverneur Gérard Jekoko Mulumba pe président ya assemblée provinciale pasteur Godin Poyi tolobi
Tiboko Yoka. Kino lelo oyo bato bazali kobika libanda pena no bazui solution ko uta na mbula matadi te ndenge mokonzi ekolo Congo démocratique Félix Tshisekedi asilaki kolaka bango wana ezali milelo ya ba victime ya incendie ya camp Lufungula oyo bazo senga eloko mususu te c'est solution na likambo na bango. Wuta bandaku bilamba basani pe ba pareil électroménager na bango ezika pe koma putulu basi mibali pe bana na kan Lufungula bazozwa kaka lisungi ya mbula matadi te pe bazolekisa babutu libanda lokola ba réfugié na mboka ya bapaya basi ya ba mapinga oyo bazobika na kan Lufungula victime ya moto bazali komitu na soki bakonzi ya mboka babosana likambo na bango pe na kozonga ya mbula bayebite soki bakosuka lolenge kani pe na poso moko etikali ya rentrée scolaire na bana bakosuka wapi moi bitene ndako na biso tozalaki nango malgré zalaki ya manzanza malgré zalaki ya mabaya tozalaki na moi facilité ya kokota na butozi moi pongi olali sibitima ndako epeli moto eziki mibali na kwa muntu bake kobungela ekolo biso oyo tovandi awa oyo bazali awa bakende eziki moye bakende mosala ezate kaka na pasi na biso ndenge ndako eziki tozolala libanda toluka lipa biso moko toluka ya kolia biso moko rentrée scolaire yango oyo bana bakokende klasi ndenge nini mbula likolo bandi komenase papa tosengi pardon sunga biso papa toza na pasi ngayo nde na telemi ya ndenge kaka nazali elamba eza te nakomi kolamuka na ntongo na soutien na nzoto kotambola kaka boye ti lelo gouvernement ezolobela biso loko te likambo ekomi epai ya patite comité ekomi te soki ekomi te bayese soki ekomi te toyeba me toyebi ke ekomi na matoi ne ayebi yango toza na mpona tolonga boye bana bakotanga nde ta likolo ese yindi topola boye bana bakotanga ndenge nini boye baite mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na conseil de ministre asengaki na mbula matadi ya kopesa na lombango lusungi na ba victime ya kan Lufungula kasi kino sika awa eloko ezosalema te neti kaka elaka ya mokonzi tope mitindo nano elati nzoto te tolobi Tiboko Yoka tirage ya mai ya kalamu mpe ya baterase ya babalabala ya nzinga-nzinga ekozala mutuya mpo na population oyo ebikaka nzinga-nzinga ya mai ya kalamu na eleko mbula ekonoka atako makama ya ndenge na ndenge etungisaka bakinois kolandisama na bainondation esalemaka na eleko ya mbula mbongwana moko te ekoti na environnement population ezali kobika na esika ya koprofite na elanga mpona kopetola mai ya kalamu bosoto ezali kokoba kobwakama likolo ya mai ndenge bozali komona na bilili bisika mosusu mai ya kalamu ebongwani zamba na bakanalization ya mai ezwami na banzela constat ezali be moko etondi na bosoto population ya quartier Mombele na commune ya Limete ebeleli bakonzi ya kozwa ba précaution awa mbula enoki na note soto sanza oesili otozo banda na mbula oler mbula ne obanda même na niveau pont wana biso poto yulonga na yolo to koma koto il faut maintenant pour 500 francs tout ça me mona mon Congo ah mais moi azana point na yote donc maman bourgmestre na biso asala effort na ba collaborateur na ye basala rapport pas gouverneur pour aller ali musala oyo zo dépendre na niveau ya hôtel de ville baluka solution pour un espace oyo mosala yangoyo OK basali sensibilisation bana bazebelao OK obengi kuluna mais soki opesi ne fisque 5000 fois moi na kota na terrasse akosa musala a se retrouver ne fisque matembele ya pamba akene kotomboka te musala yangoyo bango bakonzi bayeba baleka biso awa chaque jour tozo komona bango pendant la nuit pendant la journée comme ça eh bien par conséquent tolingi toyeba tozali wapi tokomi wapi mubu nyonso engumba mokonzi Kinshasa ebungisaka batu biloko pe bandako ebele ebebaka kolandisama na bainondation ya mai ya mbula ngonga kokire kalamu pe bakanalization ezwami nzinga-nzinga ya banzela yangoyo na esika ya koluka kolengela badei national tolobi Tiboko Yoka nalobaki yango na ebandeli na otali bansango ya masano asve club ngumba mokonzi Kinshasa ezali éliminé la Ligue des Champions ya CAF na 32e de finale liboso ya primero d'Angosta ya Angola oyo na momekano ya ale aibaki na kolonga ba Moscovite na mungete moko
na libungu tulu ba vita clivien o bazalaki na stade balingi komona changement. Mbula ya milelo pe ya mai na miso enokaki makasi nengo mokonzi Kinshasa pe mawa elataki bilongi pe mitema ya balingi masano ya ndembo ya Ice Vita Club oyo ekokaki te kosala bokeseni mpona kolonga qualification liboso ya premier rodo Agosto ya Angola na tina ya match retour ya premier tour préliminaire ya Ligue des Champions ya CAF wapi club ya Angola ezangisaki ba Moscovitch makoki ya kolekana na 16e de finale ya ba Interclub na nzela ya match nul ya 1-1 basalaki na Stade de Martyrs. V-Club nde fongola ki score na nzela ya Héritier Manalote na 24e minute ya Etenia Yambo pe na Etenia Mibale mobeti ndembo ya kala ya Ice Vita Club oyo azasika awa na premier rodo Agosto Obed Mayamba azongisaki mongete na 78e minute. Ebeteli ya babeti ndembo ya V-Club epesaki pasi makasi na mitema ya ba supporter ya club oyo batongisamaki kotala osature bazanango oyo ezotalisa image ya bana ve ya te bana mbongo ba Moscovitch basengi solution na lombango pamba te sima ya libération ya babeti ndembo ndakisa merveille kikasa wamba oaza sika awa okati ya premier 2 Agosto ebunga simbi tadia giti tekiama Varel Rosane fingi magema pe misusu présidente ya Ice Vita Club maître Bestine Kazadidi Tabala akokite kosomba tope ko signer ba joueur oyo basengeli na monene ya Ice Vita Club oyo emesana te kosuka na 32e de finale ya Interclub ya CAF premier 2 Agosto na 16e de finale ekondonga na liboso ya Al Hilal Omdurman ya Soudan oyo kambama na entraîneur congolais Jean-Florent Ibenge Yikwangi. Bouybaïté, Sima ya Kolongo ya Dauphin Noir ya Kinshasa, ba représentant Mibale ya École Congo démocratique na Ligue des Champions ya CAF tout puissant Mazembe Ngabert ya Lubumbashi et Kondonga na liboso ya 16 fois molongi ya championnat ya Malawi, Nyasa Big Bellet pe na coupe ya confédération ya CAF, FC Saint-Olo Lupopo ya Lubumbashi et ko beta na FC Shekukune ya Afrique du Sud. Tolobi Tibokoyoka. Cabinet ophtalmologique ya Nasop Asbel na commune ya Gombe ezali kosunga babeli ya misu nyonso po ozwa exactitude na likambo tali kanayo. Adresse ezali Semoko Fondation Nasop Asbel. Nani alobaki ete na Kinshasa cabinet ophtalmologique moderne ezalaka te? Soki bokanisaka ete pona kobikisa maladi ya miso esengeli kokende na Suisse, Afrique du Sud to pe Inde. Boeba ete kobanda lelo Fondation Nasop Asbel et memeli biso en plein centre-ville na commune ya Gombe mubange na cabinet ophtalmologique moderne o ezali na matériel ya nouvelle génération bokomona nulle part ailleurs. Ndakisa, lampe à fente, tonomètre à air pulsé, réfractomètre pe misusu kaka pona kobikisa ba problème nyonso ya misu o ezotungisa bino ozala koko, papa, maman, elenge to pe mwana moke. Awa solution ezozwama pe misu na yo ezongi mobimba. Fondation Nasop Asbel ezali na ba service organisé local la consultation ophtalmologique na ba spécialiste, ba examen spéciaux, ndakisa ya tonométrie à air pulsé pour na kozwa tension ya misu, c'est-à-dire ezozwa tension na musika kozanga kosimba misu, examen ya fondé pe ezali ko salema et si wana te vente ya ba verre, monture, accessoires, pe balinette ya ba marque nyonso ezali montage na réparation ya balinette pe ezali ko salama nyonso na prix ya bana mboka. Cabinet ophtalmologique Nasop Asbel ezali na numéro 100 ya avenue du Tchad na immeuble association na commune ya Gombe, référence en face ya hôtel Memling. Awa malade ya misu nyonso ezali ko zolobi ko na facilité. Tolobi Tibokoyoka. Complexe scolaire Mama Pemba na commune ya Kisenso fungoli bikuke pour na ba inscription ya bana kobanda maternelle kino na humanité olingi mwana na yo atanga na école moderne oyo kimamba upamba te inscription ezali ya ofele. Nanzela kotanga kelasi ya malonga nde bana pe bilenge ya lelo bakokamba RDC ya lobby kasi singeli kozwa formation pe encadrement ya qualité lokola na complexe scolaire Mama Pemba. École moderne ou etongama na ba norme ya standard international et fungoli déjà ba porte pour na ba inscription gratuite, c'est-à-dire ya ofele okofuta talumeyate mwana andimami na école moderne oyo. Tozali na ba option organisée locaux la maternelle, primaire, enseignement de base pe humanité na latin philo, chimie biologie, pédagogie générale, commerciale, coupe et couture, mécanique générale, électricité générale, construction pe électronique. Na complexe scolaire Mama Pemba,
anglais pe formation ya informatique ezali obligatoire pe ya ofele kobanda na maternelle kino humanité et suki wana te complexe scolaire Mama Pemba ezali na ba atelier o etonda ba équipement moderne pour la formation ya ba kino nyonso ezala otanga kana école ya fondation Nero Mbungu oyo te tozali na atelier ya coupe couture mécanique générale électricité générale maçonnerie électronique pe laboratoire moderne pour na ba yekoli ya chimie biologie papa mama kozala ki di bate po awa inscription ezali ya ofele mwana koti kelasi ya sika ezali ete kaka na inscription journal de classe cahier ya communication insigne pe 1 mètre ya tissu blanc pour la maternelle pe primaire ezopesama ya ofele dont signé honorable Nero Mbungu Fuma Banga Moyo complexe scolaire Mama Pemba ezali na numéro 44 ya balabala Batandu quartier Bikanga commune ya Kisenso na complexe scolaire Mama Pemba Dieu est notre force Tolobi Tibokoyoka. Agence de voyage Tour du Monde service ezali kopesa ba visa na bref délai pour na ba ebanso balingi kokende États-Unis, Canada, Europe na ba état Schengen pe bipai na bipai. Bana ya Kinshasa, bana ya RDC mobimba bofungula matoyi boyoka ya sika eye na agence ya voyage Tour du Monde service TMS na mukuse. Soki olingi otambola mokili mobimba ndakisa na Canada, États-Unis d'Amérique, Europe na ba état Schengen pe bipai mususu. Visa ya sûr ezali kopesama na facilité na TMS oyo ebongiseli bino ba service locaux la assistance pe démarche visa prise en charge pe accompagnement kino na destination awa butu pe moi bakino na bakinoise bazali kozwa ba visa mikolo nyonso pe bazali kovoyager na facilité papa mama ndeko mwasi pe mobali osala ba démarche pe olembaka sesimbaka te Kimambangu na agence de voyage Tour du Monde service na ngonga moke ozwi visa pe okati libela balien oyo ekangelaka yo nzela ya voyage. Na Canada, na visa ya 5 ans. Baoyo batikali batala place ya malamu nde na TMS. TMS eza oyo jemoko ezosunga bakongole. Na TMS promotion pe ezali kasi ya ngonga moke mpona bino baebolingi visa ya étude na Canada, États-Unis d'Amérique pe bapays ya Schengen nyonso ezopesama na $1200 ya pamba visa touristique na $1100 ya boule kasi bamboka lokola Chypre, Biélorussie, Tunisie pe misusu na $600 ya pamba ozwi visa na yo. Bureau ya Tour du Monde service ezomi na numéro 5151 ya balabala Kasavuru na quartier Matonge commune ya Kalamu référence Carrefour des Jeunes na TMS visa ezopesama lokola na film ya boyizala te TMS mosungi ya bakongolais Tolobi Tibokoyoka Londe boulot Ibanga Kin Live, magazine proche du Kinois, Kin Live, la vie à Kin. Magazine Kin Live lelo esuki awa tozalaki na sengo ko présenter bino ango na kombo ya équipe technique na rédactionnelle o pesaki maboko poto longisa Kin Live lelo o ekosuka bongo te tika to tombela heureux anniversaire il y a 12 ans de mariage na couple Luyeye wapi papa Alain Luyeye Kindabaka na maman Fifi Bissa Luyeye bazali ko célébrer 12e bougie ya mariage na bango magazine Kin Live Pengai Mei tombeli bango heureux 12 ans d'anniversaire de mariage sima caméra ezalaki Yoris Mianteza na assistance ya Carlos Elika na édition Josué Biswese nde asimbaki. Kin Live, magazine proche du Kinois, Kin Live, la vie à Kin.